Merci bandeko balandi émission Kakudi Show mbote bisika bozwami na bandaku na bisika nyonso oyo bozwi occasion e okali e, ok, na lubaka na ngai yango ah, mame merci na chaîne ya kitoko kaka ndenge balobaka esika comédie eza eza nde awa na Kakudi Show balobi baza ba comédien baza ba humoriste pourquoi pas napesa mbote liboso na ye moko hein, balobi na pasteur Moïse Kakuji na espace oyo opesa vraiment artiste na yo Tintin donc nasepelaka nango nazalaka nango mpe nasalaka nango balobi esala zuwa te hein, pasteur aza ya biso nyonso mpo na nini te napesa lisusu mbote na ngai na coordonnateur coordonnateur euh, Makusa Excellence balobi le coordonnateur le tout puissant Makusa Excellence ye nde moto aza ko coordonner na minute oyo awa na Kakuji balobi bato nyonso oyo oza na posa sport nini eleka na Kakuji ne zappe pas yaka kokutana na coordonnateur Makusa Excellence aza wana akoyamba yo na fasi frudisi fisiri e na fadisi frusi fisiri ah mame na fasi frusi fisi te tulekisa mpo nga mpa na ngai ezalaka kaka boye merci toza bongo na Kakudi Show bino moko boyebi ne zappe pas émission ba comédien émission oyo ezotia molunge na TNT émission oyo ezotia molunge na kati ya Bluesat eh, balobi merci beaucoup na bafani nyonso ya Kakuji oyo bolandaka Kakuji Show partout bozwaka yango balobi émission na bino yango oyo kaka ndenge nalobaka émission na nga émission na yo émission na ye émission biso nyonso bajournaliste toza na Kakuji Show tokobanda lelo lisolo nini oyo tokobanda nango na Kakuji tolanda bandeko tambola na mokili omona makambo kaka ndenge bible elobi na biso baliaka mafuta moto soki eza na ntaba nakutani na dernier événement kaka ndenge nazoya émission boye bandeko na ngai babana oyo tozobota baza baporte malheur babana oyo tozobota baza baproblématique bandeko événement nini ngai nakutani nango komata na mati na mutuka kaka ndenge tozoya nzoka nde makambo ezosalama na mutuka ngai na yo toyebi te bamama moko bamataki na mutuka komata bamati na mutuka place ya mama moko ezangaki kaka ndenge place ezangaki bongo mama wana courageuse alobi ye faut aroder bandeko mama mpe ya mwasi korodarode korode mama rode mutuka mpe longwe ebandi koya sikoyo nzela bumbu mutuka eza koya mutuka kaka ndenge bana koya wana bandeko degré ya vitesse liputa mama alataki etikali nango na shaba mama kidiba bandeko mutuka ndenge kaka ebanda koya wana mutuka so eleki kaka bato bato batali kaka mama na nsima e fanda na yo e eza ya bien eza ya bien mama azo comprendre te nga kote oyo navandi te mais succès ya boye ewuti wapi bandeko kaka ndenge mama rodaki na nsima mutuka eza kokende eh, kaka ndenge bandaki kokende bongo bandeko mutuka soki edendi nde fwenge mama mpe idendi nde mutuka edendi edendi nde nde na mama mpe aza kodenda nde nde nzambe alalaka te kobanda satana tumba mbetu kaka mutuka ntango ezokɔta eya pembeni ya église na biso la restauration mama mutuka ndenge edendaki bongo aremarquer maputa déjà ekendaki abwaki misu boye boutique abwaki misu boye maison bachinois mama kota mbangu na maison bachinois kokota mama koti croisement na chinois chinois mpe aza koya na badossier na ye male malembe mama na rapidité wana tuta chinois badossier ya chinois ekweya na mabele c'est la toute première fois namona chinois azodéclarer na lingala bachinois chinois lokoti badossier apupoli bamama heni mihahala na mihahala merci bandeko beta maboko esika buzwami na bandako na bisika nyonso toza na Kakudi Show balobi bahumoriste nyonso soki oza na posa ya koparticiper émission na bino yango oyo numero eza wana benga biso na banumero oyo eza affiché wana tokoyamba yo okoleka okosekisa na fasi fridi fisi fridi sifirima lelo naza bongo na bainvité ya minene. Oyo baye koparticipe na Kakudi Show, naza na Dio, naza lisusu na moko aza singleton. Ekeyinda lelo, ekeyinda lelo, ekeyinda kaka ndenge tolobaka, hein? Na Kakudi Show ba makambo nde ezalaka. Merci na profiter moi rapide kopesa mbote na boss Kiko Kikonda Mbuta. Boss, merci pour la soutenance. Pourquoi pas mama Mimi Kumbu, mama toza na posa publicité Luvambanu et ya na masolo, toza na posa Jessie Kumbu, eh, balobi Jessie Kumbu po nini te na pesa mbote na président Ige Rodman, eh, ye pe aza bongo na kati ya masolo, maître Patrick Yamba, Moïse de Electro, eh, toza na posa na bino na Kakudi Show. Merci ba téléspectateurs, ba télépentélé, ba téléspectateurs, eh, ba téléspectateurs, télé, ensemble, ba télépentélé, ba télépentélé, ba téléspectateurs. Nasalaka intervention tozozwa sikoyo bongo artiste maestro awuti bongo Congo Central, mais na minute oyo toza na ye awa na kati ya mabele mama na ngai. Balobi publicité oyo ezo cartonner na minute oyo na Mbanza Ngungu, tosali yango bongo avec Chico Kumbu et Tintin. Wana Chico Kumbu azoya, betele maboko makasi, batu bozwami na bandaku, batu bozwami bisika nyonso, beta maboko e Chico Kumbu. Tintin. Ah, obendi bote gezi mawete. Nazwi uti mwa retard ya émission pamba te babengai nga mbangu na ndako nazonga mwana aliaki fufu na nga. Ti, oh. Yango nakendaki koverifier alie ya likolo to alie ya se. Alie sikoyo oyo wapi? Oui, Tintin. Alie. Alie na ye kaka ya katikati. Ah. Tintin fuma kolimbisa moke. Chico, excuse. Naza na posa ya kokumela te. Natiki yo nga nake na ngai. Oke na yo. Nake na ngai. Merci na Kakudi, chaîne na biso ya kitoko. Merci ba Congolais nyonso, oza na Brazzaville, oza na Lufu, oza na Mbanza Ngungu, oza awa na Kinshasa, ba mbote na bino. Nakoloba mama mingi te, mais nakosepela parce que mibeko ekomi na Congo. Esika namoni ke mibeko ekomi na Congo, eza lobi na butu namoni bakangi frère Patrice. Bakangi frère Patrice awuti kobeta conseil na Kinkole, azozonga retard, aza na identité te. Akomi quelque part, akutani na basoda. Basoda babengi frère Patrice yaka se présenter. Lokola frère Patrice azalaki na mikanda te, azalaki na identité moko te, bayebisi frère Patrice putu tika yo. Lokola oza frère Patrice, il faut osalela biso mwa nuance. Mais nuance osalela biso, ezala nzembo na yo te, il faut oluka nzembo moko ya bato ya mokili oyemba. Frère Patrice lokola azalaki na choix te, alobi na koyemba nzembo ya même père. Bandeko, première fois namona frère Patrice azoyemba nzembo ya même père ya dollar naki frère Patrice. Na yo kaka. Oh nkolo. Nzembo oyo nazali koyemba ezali nzembo bandeko na ba même père, kasi nayembi yango mpo naza mikanda te. Dollar. Dollar, naza na dollar, naza na bala, ma mester. Kutanga na ba, kutanga na ba. Merci beaucoup yaya. Ezalaki mesengo makasi, balobi na moni première fois namona ndenge bakangi moyibi. Yaya miyibi ba Congo bakomi koyiba, bakomi na stratégie. Yaya bauti kokanga moyibi moko, auti koyiba TV. Bakangi ye pa basoda, moyibi courageux, basoda batuni ye, papa, TV oyo na R oyo 0 R ozo yango wapi? Mais lokola miyibi ba Congo bazala ba courageux, moyibi babi non non, TV oyo nauti nango na ndako ya deuxième bureau, nazokende kolala nango pa troisième bureau mpo naza na 3 femmes. Basoda balobi non, biso toza bato ya logique. Po tondimaka TV oyo ozwi yango mpo deuxième bureau, ozokende na ndako ya troisième bureau, tozonga esika ozwaki TV olakisa biso. Bandeko moyibi na nzunzu nyonso amemi basoda, ti na ndako esika ayibaki, atikaki mpe porte ya kofungwama, akoti na basoda. Alakisi basoda, bomoni esika TV ezalaki, basoda bamoni oui, oui, TV ezalaki wana eza su te. Babi papa, po tondimaka oyo eza ndako na yo. Banda kopresente biso ba chambre moko moko moko. Moyibi aza vraiment na nzunzu, akoti na première chambre, alakisi basoda deux filles balali wana. Alobi o mwana nga liboso Theresia, ou ya mibale Priska. Basoda balobi mema biso su na deuxième chambre. Bakei na deuxième chambre, bakuti 3 garçons balali wana. Moyibi a présente basoda, o mwana nga liboso Yannick, oyo quatrième na nga Junior, oyo wana aza cousine na nga Trésor. Balobi papa lakisa biso chambre suka po tondima ke oyo meza ndako na yo. Moyibi na nzunzu nyonso amemi pe basoda, ake kokuta sikoyo ba marié balali mwasi na mobali. Bandeko première fois namona moyibi ya courageux ayebisi basoda wana madame na nga Mado, oyo ngai yo mwende tolali, eh, na toyoka na mama te, eh, wana madame na ngai, wana ngai. Merci beaucoup balobi. Tout ça awa na Kinshasa avec Kakudi. Chico Kakudi Kumbu, nde Chico ezala ba Kumbu. show moko. Maestro. Mais okolimbisa nga vraiment. Hein? Nakopesa mbote Pesa, na yaya. mutu oyo aza motema malamu. Bien. Ntango oza motema malamu, fo bato mpe bazala na yo bien. Yango wana. Ntango nazopesa mbote, nalinga kozala vraiment na autant. Gardez-vous. Ye komona ye cordon na biso ya Kakudi, Hein? Kakudi TV, cordon na biso Matusa. Makusa. Makusa. Hein? Dodo Makusa. Hein? Merci beaucoup, Excellence. Excellence, Son Excellence. Merci. Makusa Excellence. Merci. Et puis, Ye na wana. kobosana te, le gouverneur Hein? du Congo central, Hein? Son Excellence. Hein? Mais c'est Atouma Toubouana Koulou Kinkundia Mbote. Papa, ndenge kaka tosololaki maître Patrice Samba kala mingi te Tintin na Mbanza Ngungu na Congo central, bandeko na nga ba dio Dipon, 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 Dipon. tokobeta vraiment Kazangulu ti mwana tokotambola bongo avec Kakudi. Merci le maître Pati. J.A. Kindudi Obama. Bien. Babi Kasavubu esimbami na J.A. Kindudi Obama. JR Kindudi Papa na Obama. Alicia na Jifa et puis Uh-huh. Priska motema ya Claudia, papa na Ephraim na Bien. Moses. Merci, Balobi- maestro. Balobi Angèle Kumbu, Sarah Angèle Kumbu, Kumbu. Clovis Longo, vraiment nalingaka bino na tina. Merci vraiment, maestro Kumbu. Tete tozali lelo Kakuji, izaka Show na show yaya. Shiko Kumbu. Tete Yaya Kisanola. tunanga nini? Nini yaya? Kaka ndenge obeti masolo ya miyibi. Oh. Nga namona moyibi moko na quartier na biso. Oh. Moyibi wana ke koyiba na pompe funèbre. Eh. Ba vers ba 1 heure 2 heures. Moyibi yiba cercueil. Yiba ba katafaka ba katafa. Bakatafa. Ah, nalubaka na nga yango. Luba yaya, Kakuji. Moyibi moyibi ayibi ba katafakala katafakala. Bakatafa. Nalubaka yango. Luba. Yaya, moyibi azwi yango na pusu e. Wo. Kaka ndenge moyibi atiaki na pusu, moyibi abandi kotindika pusu malembe malembe. Azotindika. Azotindika pusu malembe malembe. Azotindika. Croisement na basoda ya Congo. Oh. Susiati na biso ya Congo wana. Ndenge bamonaki moyibi na pusu, batelemisi ye. Di monsieur, yo na pusu ozokende na biloko wapi? Oh. Moyibi atari boye, nzambe oyo bazwi nga. Me nasepele na moyibi wana mpe aza courageux. Eh. Moyibi ntango ayoki kaka di telema wana bazoloba nozokende na pusu, moyibi achange voix te. Kunzi toa na faux famille, nga ndenge omona nga boye naa na faux famille, ebembe na nga ewumeli na morgue 36 jours, babimisa nga te. So balingi babimisa yango lelo, yaka lobi, lelo yaka lobi, lelo yaka lobi. Yango lokola balobi ekebima lobi, nga moko na miluwele deja bakatafale, bachapelle, bacercueil, yango naokende yango place matanga ezalaka. Tete Kisanola. Ntango soda eyoki bongo, akimaka te. Akimi. Moyibi ye wana akendaka te. Akei. Lifuni nini na Tete sali? tunanga nini? Nini yaya? Yaya naye kucomprendre que français eza eloko moko eza facile mais bato base compliquaka bango moko. Na ndenge nini? Yaya bana classe bake inscription. Hein. Bana classe bake inscription na jardin botanique, Hein. na jardin zoologie. Hein. Esika banyama bazalaka. Bazalaka. Bino boyebi ntango bana bakendaka inscription bakutana na baekole ebele. Yango. Toza na baekole ya bana bapasi, Hein. toza na baekole ya bana mbongo. Lycée Ekole ya Grand bana mbongo français na français. Tala makambo. Mais biso loko tozalaki bana baekole ya pasi, Hein. tozolenda kaka malgré lingala ebele. Hein. Natali na ngambu, nakai koto na gauche to na droite, namoni bana baekole ya français moke moke oka, "Eh, mon ami, regarde l'éléphant." Le roc Oka, des- "Eh, regarde le gorille." On t'a- Oka ngabi, non non. Hein. Ok, masha moko mpe azalaki wana. Hein. Aza moto ya lingala. Eh. Mais alobi akokweyisa bendele te. Tala makambo. Lokola azoyoka makambo nyonso ezobanda na le. Hein. Ayoki l'éléphant. Hein. Ayoki le gorille. Le gorille. Ayoki le boye. Hein. Alobi non non, ngabe awa bifo nasalaka courage. Courage. Toyoka kaka masa na beneli un pas, deux pas. Attention les amis, Hein. biso totali. Hein. Toyoka masa atali gauche, atali droite. J'ai vu les gordoles. Oh, beta maboko makasi, yaka yaka maestro, ya uzwa micro na yo, ah. O micro na yo, micro Micro na ya nga ngai. te. Ah, o micro na yo. Micro ya ah. ngai. Merci beaucoup Chico Kumbu maestro. Mais tintin, Hein? oyebi ke soki omoni omona déjà esika bana mibale baswani na classe. Na ndenge nini? Bake kofunda bango na direction. Hein. Sikoyo directeur alobi il faut asambisa bango. Hein. Yaya, il faut omona bana oyo bazalaka mayele ndenge baexplikaka te aza na tort. Loba Donc, yaya. mais c'était pas moi, c'est lui qui a commencé, mais c'est moi, je l'ai refait, il m'a commencé à m'a bousculé. Hein. Mais sikoyo bana oyo bayebi français te. Hein. Bazalaka ntango moninga azofunda ye na français. Hein. Yango ozosala kaka, eh, mama, eh, eh. Hein. Oh, Oh. yo zela Hein. na la sortie. À la sortie. Ngai, non, so tu lingala. Merci Tintin. Merci maestro, kende na micro na yo, Micro na eza ya ngai. yo, nakabeli yo, naza na kado ya kopesa yo te na Kakuji Show maestro na oyo osali ano. Non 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 non, esalamaka vraiment. Omoni mwana ayebi ne français te, bamisusu azotanga kaka leli gordel leli nini, ti mwana ye mpe kokweya na erreur. Bongo biso erreur mwana kweya nango, mwana moni baobelela kaka "Bonjour monsieur le directeur, soyez les bienvenus." Mwana ayoki kaka nkombo ya le bienvenu, alobi, ah, ya na biso bienvenu na ndako babwaki ye. Mwana bima na ekole na ndako nda papa nayoki nkombo no na ekole Swahili bienvenu. Merci bandeko, beta maboko makasi, beta maboko. Balobi Kakudji Show ezosalama bongo tous les jeudis, tous les jeudis à partir de 16h20 oza déjà awa. Émission ezoleka samedi na 17 16h20 mpe lisusu toza wana mpona bato nyonso oza na mposa otala biso. Me balobi chaque jour na Kakudji na heure tardif de 0 heure ozwi déjà émission na biso chaque jour na Kakudji Show. Donc toza wana chaque jour de 0 heure, toza wana samedi 16h20. Balobi tozokoba, artiste mosusu azoya lisusu asa intervention na ye. Nayebi ke bokosepela na ye, bokolinga ye, bokoaime ye, akozala pena mpo na bino nyonso. Tozozwa papa Kintunata, natuna ye mwa quelque parole, mwa quelque chose, ayeba nini oyo aye kosala lelo na Kakudji Show. Nkintunata, Nkintunata, papa Nkintunata, Kitunata, bonjour. Bonjour papa. Kitunata, boni? Moke moke na ngolo oyo opesi, na ngolu ye Nzambe apesi ngai, yango eza bien. Ah, oza bien? Naza vraiment. Eloko nini opreparaki lelo na batelespetele, batepentele, batelespectele, batelepetele? Ah, batelebisatele. Batelepentele, batelesp banani? Baproblème na yo. Nalubaka na ngai yango. Kintunata, mwa eloko ya 2 3 minutes. Pasi kaka namoni nde nauti Mbanza Ngungu, yaya. Natiki yo. Bafongoli nga misu te. Ah. Nde nakomi awa na Selemba wana, zando ya Selemba, moyibi akangi nga god ya mbongo. Ndenge akangi nga mbongo ya god ya mbongo, nga mpe moye kolanda moyibi eza te. Nabandi kobelela ye: "E moyibi, e moyibi!" Yaya, esali nga pema. Natala papa moko ya na pembeni, ayebisi nga kombo moyibi ozobenga kombo ne Matapran ta. Yaya, esali nga pasi nde nazobelela na change komba moyibi. Moyibi fana belela moyibi na kati, nabandika bukangela matako pra. Yaya, bango nyonso na nzela nzoni, nalobi bukangelaka matako pra, bango nyonso bakangi. Moko tatikele kokanga moyibi, bango nyonso bakangi nsima na bango. Yaya, esali nga pasi ti moko ayelisi pembeni na bango, esi bango: "Yaya, moyibi oyo bakangi kombo ne Matako Prin. Siko bino bokanisi nini?" Yaya, yango fo tuyeba koloba kanisi eloko ngai ye moko akangi na nsima yango ye akanisi. Esali nga pasi, yaya. Mbongo sekei yango maître tala, esali nga pasi kokita mpe na kiti. Eloko esali nga pasi de événement, yaya, sala makambo omona problème na mokili nde kaka na ye awa na se ya Kinshasa. Makambo ngai namoni eza mokasi. Nafuta transport mpo na ye na Kinshasa. Koko na ngai alobi: "Ndenge ozokende Kinshasa, Kinshasa bakulu na baza ebele, ifukanga miso ti yo kokóma na Kinshasa." Yaya, de Bakongo ti na Kinshasa na kokanga miso. Naluki mpo nafungola miso, nazobanga bakuluna. Ti nakomi na Kinshasa, nayebi Kinshasa ndenge eza te, nayebi couleur ndenge eza te. Yango esali nga mpasi mpona ya koexpliquer bino, ezokisi nga makasi, yaya. Kinshasa te, koko alobi nde naki na Kinshasa, Kinshasa bakuluna baza ebele. Avanda kita na Kinshasa de mbanzango ya Kinshasa, miso fo ezala ya kokangama. Sikoyo ntango okiti na Kinshasa de mbanzango ya Kini, Oui. okangi miso? Nakangi miso te, nabangi bakuluna, nakangi yango. Ah. Oui. Ifuni nini ya mabe, papa? Osali yango ke chance siko moto azwi nga ti awa, amemi ngai, miso eza ya kokangama. Dédicace na bato nyonso bazolanda yo. Badédicace na ngai na baoyo nyonso balingaka Kakuti TV, pasteur na biso ya solosolo, yaya. Pasteur Moïse. Moïse Kakuti, bambote na bango nyonso, na bandeko na ngai nyonso ya Congo Central. Nasepeli na komona su ndeko ya makasi abundaka na Congo Central, Sikoku maestro, ndeko na nga. Bino nyonso napesi bino bambote na bino. Merci Nsima beaucoup. nango ekoya lisusu. Kitunata, tomonani bongo samedi oyo ezoya mpona bato nyonso oyo baleli yo. Mais- Merci, Tintin. Bilango ozwi na wa? Aya, bilambo yango te, kisengi te. Bongo yo olingi nalatela yango ndenge nini? Yango esalaka po mbongo ekote ya bana ya famille mpe ya bato misusu na nzela. C'est bon, Eh, c'est bon. merci pena. Kitunata wana, papa Kitunata, ye mpe azalaki kotravailler bongo na Kongo, me na miniti oyo aza awa na mabele ya bakoko. Balobi merci mingi na bato oyo kozolanda émission oyo, okozala déçu te. Balobi mpona nini te napesa mbote na ngai na baye nyonso oyo bazolanda émission bisika nyonso bozwami: Serge Kalambai, Levita Mombanda. Jibon Mbala Monsieur le Noir mpo na nini te fou de Jésus business eh? Balobi fou de Jésus business, Nzambe ya TV, Nzambe ya jeu vidéo na kati ya RDC. Balobi toza bongo na Kakuji Show, tozokendekende, tozovanse. Balobi totikali bongo na baye oyo baza wana na nsima, bakosela bino ya minene ya kokamwa, kasi mpo tokóma na bango. Eloko nini oyo ekamwisi nga bandeko na vie, il faut être prudent. Naye komona yango lelo ndenge Bible elobi: femme sage balaye sa maison. Baza na raison. Mwasi na nga, c'est problématique, c'est ma femme, mais il est compliqué. Eloko nini yasali? Napesi mwasi mbongo alamba biloko. Bandeko, telema na ndako eza nango famille Johnny Welke, mama we, papa Johnny na bana neke basala famille Johnny Welke. Bandeko, papa Wel na mama, mama Wel na papa Johnny na mwana na bango Ker. Papa Wel, mama Johnny et papa Johnny, mama Wel na famille na bango Ker basala famille Johnny Welker. Famille wana epambwama na kwiti. Mwasi amela na tembe, mobali kutu koloba te. Yaya, mwasi alamuki na ntongo, mela gene, mela Patrice, mela fimbu, mela oyo boye, ameli bière kusilisa silisi, akɔta na ndako na kwiti na ye, atombola matela boye, amona mbongo batikelaki ye fo alamba. Ye moko raisonne: ah, tata na bana alobaki lelo kuya na bapaye. Kaka ndenge mama atalaki mbongo wana, azwi mbongo na sa kwiti. Kwiti ekomi odirige mama na wenze. Mama fala somba ta babiloko eza nango périssable, ewumelaka te. Mama kwiti ekomi okomande, akende panza Thomson. Ah, makanisi ya Thomson ya mama mpa na ye ememi ye na autre chose. O Thomson ya biloko ya ba 20 heures du temps, mobali na nga soki aye ekewumela. Mama ke kota kwisi, fala somba ta kwisi, o kwisi ekewumela. Na sa kwiti, mama ke koluka madesu oyo ya bazimbala, ya bazimba, ya bazilambala, ya bazimbala, ya bazimbala, ya bazimbala, e Nzambe, ya bazindambala mbambwe. Kopona mama poni madesu, papa na bana mpe kowuta. Papa aza koya, akota mbala moko na nzala wana, abimisi mesa na kiti, afwandaka te, afwandi kofwanda. Papa fwandi, asali commande. Mama na bana yaka na biloko nga nalia. Mama kaka na sakwiti wana, bima kaka na nzungu ya madesu, aye nango likwa mesa pu. Papa fanda, topona, nazwi mbongo kaka sikoyo. Merci beaucoup na bato nyonso oyo bozolanda émission bisika nyonso bozwami. Pasteur Moïse Kakuji, Peniel Kakuji, bana nyonso ya la restauration, émission na bino yango oyo. Oza na posa obeti, balobi awa epa na biso baplayback, tofungoli porte mpo na bamusicien nyonso oyo bayembaka bachanson chrétien. Obeti chant na yo, oza musicien ya biso basali na Nzambe, oyembaka banzembo ya Nzambe, mais ozwaka occasion ya esika ya kosalela yango promotion te, Kakuji Show efungoleli yo porte. Olingi osala playback na yo, olingi nzembo na yo ebanda koleka na émission na biso, numero yango wana, benga biso. Ezala ya église nini, ezala osambelaka na protestant, ezala osambelaka na katomaki, ezala osambelaka na Bima. Mpe nasepelaka na Bima, le seul église oyo eza na Bima. Na Bima, pasteur nyonso oyo amonaka abetela yango bato na église. Nyonso oyo elekelaka pasteur na journée na église ya Bima, bayoka yango na prière oyo aka: santu, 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 santu Yawe, mozwi ya bana kotikala seko na seko, alleluya. Pasteur abandi kobeta masolo ya journée: nakendaki pa mama, amen, naliaki, amen, alambi, naliaki, natondaki, mwana mosusu atondaki. Toyoki église edéclare: o Nzambe na ngai. Merci. Toza na Kakuji Show. Balobi tozozwa sikoyo bongo le dipon dipon dio oyo euti bongo mitendi eye kosepelisa batelespectateur batelepetele batelespectateur ee dipon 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 Ya Tintin. Bana oyo babotama na mapasa. Ya Tintin. Nazomona événement eza vraiment le premier. Ouais, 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 le premier, le premier, le premier novembre. Novembre. Le 1er novembre, venez nombreux na Mitendi, donc chez Ya Florine Toya. Ya Fleury Toya. Espace Tamac. Babi, venez nombreux, venez rire avec Dipoy, Dipoy, Tintin Binzo. Donc, Bamarambo, il y a des gars. Programme eza ndeni kuna. Bon, programme eza ke, baya ya nyonso ya barappeur oyebi bien ke onio presté. Po concours ni concours eza livré mpona barappeur oyebi ke onio presté oyo créé badge na yo. Badge etekama wana eza na prix ya 5 dollars. 5 dollars. Donc bino nyonso boye ebele, droit d'entrée yaka na 1500 francs ya pamba. 1500 Ah, francs. 1500, 1500 francs ya pamba, plus Chez Ya consommation. Fleury Toya. Chez Ya Fleury Toya. Bana mitendi nyonso nayebi ke boyebi chez Ya Ouais, ouais. Fleury Toya boya wana ebele le 1er novembre. Le 1er Donc, novembre. tokoseka, tokobina, tokozala wana. Ouais, ouais. Dipon dipon Kakuji Show eza ya bino natikeli bino terrain taka ya bino. Merci. Dipon dipon. Ya Tintin, Moussa Nzambe. Ça, c'est la voix de Dupont et Dupont. Ah bon? Tout s'est présenté. Oui. Empereur Nantsura. Bana tata moko, mama moko, bakoko différent. Les Dupont du Congo. Yaya. Oui. Mama soko kotina papa na bar. Oui. Papa komi kotele papa pamba. Seke mbongo masange silié akomo beta calculer la dépense. Combien bimi, combien Combien koti. tikali. Yaya. Ah bon? Keye na poto. Keye na poto. Mwasa kufela mobali. Mwasa kufela mobali. Azo banda kolela aofonga na mbanzela paradis. Ah bon? Ouara. Mon mari, que ton âme repose en paix. Nous ne t'oublierons jamais. Mais yara na Congo. Yara na Congo. Mwasa kufela Mwasa mobali. kufela mobali. Azo banda kolela lokwa mda yokana na Nzambe. Ah bon? Ouara. Nzambe! Nzambe toyokana na boye te. Toyokana na boye te, papi na nga tikala bana 4. Moko ya 4 ans, moko ya 3 ans, moko ya 2 ans, moko ya 1 année ngi atakasa. Ofele négligé. Ah bon? Yaya! Oui. Bakombo nyonso toyebi ya mabe na lingala na français. Échange. Mais eza na kombo na lingala eza mabe na français pe. Eza mabe. Na lingala balobi pulupulu na français diarrhée. Kisi nyonso ndenge asala mpo na diarrhée esonaka lokola diarrhée. Wara te tra le pra diarrhée moko asonaka pra. Sango afingaka te afingi. Sango amona afandi na couvent trop. Ah bon? Alobi akende kotala famille. Oui. Ake kotala famille. Ah bon? Ake kokuta ya Madone ya Naomi bazobunda. Yo olobelanga nini? Olobelanga nini? Sango aye kopekisa bango. Yaya, botika koswana. Koswana eza mabe. Toyoka kaka ya Naomi atindiki sango. Longwa kuna, to mutu, Tala elongi. to misu. Sango amoni bafingi ye. Ah bon? Sango mpe alingi azongisa me na Na ndenge ya ndenge ya kisango. Toyaka sango abandi. Afingi nga elongi mabe ebongo ya yo ewa yo. Yaya. Oui. Lelo bayambi ya Ndreke Mbuta na makala. Ya Ndreke Mbuta yango. Toyaka ya Ndreke Mbuta ye. Via va banda koloba bandaka avec intimidation. Toyaka via bandi. Batata boma bandeko mbote ya bino. Mbote. Yanga boye obe ya bino bande mbuta. Baparents na babi balonga gouverneur. Ba balonga bafula sa esili. Esili te Ba ezaka. balonga gouverneur baya botomela kene. Te. Bokala gege. Gege. Ba bisu gege. Gege. Yaya. Oui. Ba kindoki na Congo ezala Ezala critiqué. critiqué. Po Congo alingaka kindoki te. Mais Mais soki soki kindoki ezalaka na ezalaka na salaire, salaire, mais là bapasteur bakoma kowela kindoki. Oyo nakoma na koloka, nakoma na kopumbwe, nakoma na ndoki mpo na suka azwa salaire. Mwana nkasi ya mwasi na français babengi ye nièce. Mais d'où vient le mot nièce? Nièce vient du mot nier. Nièce, c'est-à-dire kimia. Nde balobaka nie nie nie. Nie. Silence Absolu. absolu. Yaya. Oui. Mère double alambi mfumbwa atieli papa apimeli bana. Mère double ake kosokola atiki bana na ndako. Bana nde batikalaki na kati ya ndako, yiba biloko ya papa, yiba biloko ya papa, yiba biloko ya papa. Mère double na kati ya douche abosani savon na ndako. Aloba bima ya kozwa savon fara fara na bana, baolia biloko ya papa. To aka mère double agangi. Eh! Bana, biloko ozolia natiele papa na bino zakala ha po azwa mwasi mosusu te. Awa kaka bana mpe bakamwe. Eh! Mama, zakalaka biso mpe tolia po tozwa mama mosusu te. Yaya, Naomi azwaka bakamarade mibali. Mokolo oyo azwi camarade moko Rabi Mbila. Rabi wana aza na kindumba moko, alingo mabe, alingo mabe, alingo mabe. Bakomi ba camarade lelo na Naomi, lobi na tongo alingi Naomi. Naomi akamwe. Eh, Rabi, ba camarade nyonso na zwaka, balinga nga te. Yo olingi nga? Ayoka kaka Rabi ayebisi ye, eh, Naomi, toza na deux sortes ya ba amis. Ba wana, ba ba amis domestique. Nga, na ami sauvage, na boma na baninga na nga. Ah oui, ya tintin, ya tintin. Bandeko na ngai. Ya tintin. Bango baza ba amis nini? Ba amis domestique. Ah, Mais ye, c'est ami sauvage. Ah, omoni na vie kozala ami domestique ya moninga te. Ah oui. Ah, donc faut ozala nde ami sauvage. Ami sauvage. Lokola patron na biso ya boulangerie amen aza sauvage. Ah oui, ah oui. Bien, donc Dipon Dipon, Ah, yes. nasepeli komona bino émission Kakudi Show ezosalama bongo chaque jeudi à partir de 16h20 mutu nyonso miwelisa yaka Wawa. awa na Kakudi Show. Kakudi Show eza ni kokolo en diagonale na immeuble ya Voici l'homme. Okomona biso toza bongo na immeuble ya premier ya niveau deux niveaux, mais toza wana na premier niveau sobo mati bokomona biso Kakudi Show. Ouais, Merci ouais. Dipon Dipon pour le spectacle les premiers billets bolobay combien? Ouais, billets zara 1500 de tobi, 1500 billets za francs. 1500. Quelques Donc dédicaces. ba mtendi boza mde belé bana kinyo so boza wana. Bon monga fula monga fula mobiliser to zala kuna. Ba mbote to pese pas président Diego. Président Président Diego. Diego papa na Gracien, Papa la na mère Gracien. Ige Kitambala. Ige Président Kitambala. ya bana kini vision. Ah bon? Aya Florine Toya. Oui. Mère Caro d'Angola. Oui. Jora Bimbila. Oui. Au top si Kwevo designer. Ah bon? Sans Les oublier designers. Mars Expression. Oui. Donc Tobi bana mitendi nyonso ba mbote na bino Eh, eh, wana. eh. Obosani. Ah ouais. Chepsi Chepela. Gabriel. Ah, Chepsi Chepela, Gabriel, Ah. Babi, Idriss Kakashi, Malembe Sarazola. John Kesho. Ouais, Eh, Sarazola, Sarazola. Katalea, la Katalea, Shugata. ouais, ouais. Mimi Mbenza. Mabaya eza ebele, mabaya eza ebele, soki tolingi tobwaka tosisa yango nyonso awa. Numéro Mpona ya- numéro, Mpona numéro na biso, numéro na toza numéro ya sérieux na numéro ya moins sérieux. So nyonso ya numéro na biso ya sérieux Oui. mpo bengaka biso na ba manifestation. Ah bon? Eza 089 089 59 59 32 952. 952. Tobandeli 089 59 32 952. En tout cas, soki olingi obenga biso mpona kwiti mpona mama buzoba, Ah bon? numéro na biso ya moins sérieux eza 081 4 prince 207 soki batuti yo etali biso te. Merci beaucoup. Dipon, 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 les dieux contestables, Barbara contestable. Merci. Oyo eza ba formation tozwaki epai ya Dauphin Mbula Matadi balobi jeudi ya lelo B1 show ezosalama bongo na village Chetemba biso pe awa toza bongo na Kakudi show. Merci na Dola Star, Dola Star maestro na motema, pourquoi pas ala Gezododo balobi ba masa nyonso ya B1 show ba mbote na bino. Émission Kakudi show yango yo ezofungula porte mpo na bino ba comédien ba humoriste oza na posa oyo ya kolekisa message na yo, porte eza vraiment ouvert, eza vraiment poelele. Balobi bientôt bozozwa émission Kakudi avec public. Balobi masolo ezolandama déjà, toza déjà na préparation ya basale, tozwaki déjà bana bumbu, bana bumbu. Merci na boss, balobi boss ya les anges, les anges na coin ya mabeka salle de fête wana ba permettre biso to banda ko travailler Kakudi show kuna. Balobi merci lisusu na boss ladi Nzambe ya ba maison ya ba agence immobile, toza na posa ozwa ndako na facilité na bumbu luka ya ladi business akosunga yo. Merci na pasteur Moïse Kakudi, tokomi na biso bongo na suka. Merci bato oyo balandi émission Kakudi show partout bozwami. Merci na mon coordonnateur, mon cordon, mon cordon, Makusa Excellence, papa Yabana coordonnateur, Makusa Excellence, merci na coordination. Alo, papa Lobi, na banaki kota la émission ton nazale libanda. Mais tant na yé na monité faut tout changer, hein, tout ça ngo tout ça ngo. Pito zo sala, merci na cordon, ba ni misa misuri, yeso kia koti na montage, asale asale asale, fona zo Congo ya ya pisa Congo. Rémi Basunga, hein, na donc bien. Merci na Rémi Basunga na machine ya Zabongo kuna on a soutenu na bimi moi kwanza tete ça pour le côté tete ça la quoi. Donc merci na coaching na les grands caméramans kuna Andika Ange Andika Andika Pinga. Eh Babi le cameraman maboko camera Andy Kapinga, merci na mosala kitoko oyo bosali lelo na Kakuji Show. Kakuji Show ya lelo eleli ngba. Kakuji Show ya lelo eleli.